Bawario babo wana mpena kotala ebukana te. Bawario babo ya bafille babele. Epuis so okoti concert ya Fally, omona mpena ke arc en ciel, miso esali mpasi na bacouleur, beauté kitoko, mamutu baa na paputi na se. Ngai nazelaki nde sele ya koyebisa biso spectacle eleki baspectacle nyonso. Omoni, kojuge mutu, kojuge mutu avant yosala likambo yango oyo Fally abeta. Bojuge baconcert ne du début jusqu'à la fin. Temps fort eza te, spectacle eza te, e boye boye. Aujourd'hui tolongola fanatisme. Concert ya nani eleki? Tobeta na Bralima te, tobeta na Bakongo te, tobeta libanda. Entrée ya Fally, abima na se, bilamba alata, entrée abima na se, spectacle. Et puis un artiste azalaka na charisme. So otali baJackson, baGims, batutu ta baconcert, baDadju babima bango baoyemba te, bayaka kaka boye te lokola moto moko boya. Non, c'est que c'est démodé en fait. Artiste oyo amiyebi ayaka telemi, ota réaction ya public, babenga yango l'entrée. Entrée na sortie fo ezala événement. Entrée ya Papo, abimi, bato boganga, atiki biso quelques minutes, ota biso tocontemple beauté, tocontemple le Papo de warrior. Yo zwa coiffe Lumumba, zwa lineti, miso na sa lineti mama nango tie batie boya, yoka mbebo, otali mpa moto apembe nobi te. Fally likolo ya kitoko, joza mystique, atiki bino ta bocontemple ye nano, boloba, bogangi, bobimisi bajoi nyonso. Papa ayoki ntango abeta dele, bomona baminde epelaka wana, bajet de lumière bouf, ejouaka rôle na podium, ebimi wana, elakisaki l'entrée. Botala ata entrée ya ba Michael Jackson, baentrée wana. Tolinga todéveloppe, mais totala bato baza développe koleka biso. Botala baconcert ya Fally na soni, tous les trois arènes ya Fally asala réussite totale, plein spectacle, temps fort ebanda du début jusqu'à la fin. Tia okite temps fort. Sikoyo spectacle oyo ngai azalaki ozela, spectacle magique, namoni yango te. Nakanisaki bato babima likolo nde Fally abima na se, seke moto moko abima likolo. Tout ça, ça demande l'argent, l'argent nde bomonaka podium wana, moto akobima boye. Tout ça, l'argent. Okoka te, nazali likolo, ata likolo eza te. Nazali ta nde Werrason ayaka na moto brrr. Namoni te, namoni te ndenge Wera akotela bacheval, Wera aya na bamoto, namoni te ndenge Fally abimaki na se, namoni te. Sikoyo yo boyebisanga nini ke yo eleki Fally? Boyebisanga nini ke concert eleki ya Fally? Tosala débat na mikolo te, moteke mikolo so age eki, bosala bao débat. Alingaka faire comprendre oyo likambo wana ke eza yango. Yo sikoyo lokola atake oza jeune, omonaka e mama, pardon, bebe esili, mpo tosala débat na bampaka bo update. Bato ba double discours, balokoso musical, basemba bilokota sango, moto abangako te. So continue na osigne Papu, mpo ngai nayebi ke so nayindisi Papu, moto asilikaka, omona biro esiliki. Sikoyo soki ocontinue na osenga boda permission, na manke oyo ya mabe, ozongisanga na beta wana. So nazongi na beta wana, ezalaka mabe makasi mpo nayoka asu motu te. Moni baesprit yanga eza calme mikolo. So nazongi na beta wana, nakóma na bapunition exagéré en fait, parce que ndenge okende na nga na okende obongo eloko Mark Tabu zolo lokwa moto badepozela ye kisangala ya mai. Yo ya Mark, yaka nanu. Mark Tabu, yo oza nani? Yo Mark Tabu, yo oza nani? Opesa to baleçon morale, oyo bandoloba bato. Yo Mark Tabu, Kofi abeta oti, osalela yango émission te, olobela yango mpe su te. Donc yo okomi na monopole oloba na bato. Mark Tabu, gouvernement, Fally aza nani na gouvernement? Bamusicien privilégié, kasi bino bamusicien privilégié te, parce que bino musicien na bino apparemment aza soutenu na bacombattant, aza soutenu na bajournaliste, tout aza soutenu na bato, tout musicien aza na soutien ya tout le monde mpo badémarre ye kaka akóma na niveau Fally. Eza artiste na bino, talaka abetisa combattant, talaka abeti bajournaliste, tout boye. Tala kaka abeti bato tu bosangani mpo bosala union fait la force contre Fally. Bino nde boza soutenir koleka Fally. Est ce que Fally aotelemela visa? Fally aza nani? Ale yo journaliste ya investigation oyo bape na osala mosala na nga ya mak mosala nini yosala kobebisa mosala kala oyebi eloko ekimi so apa Fally mpo bakangaka osongisongi mpa Ariachou. Ariachou asala émission alobaki otonga Fally mbama okima mpo oyebaki ozwa 24 12 te oza warrior okima nde mpo otonga Fally epa Ariachou yango okima ya Mark na regretaka na ndima te ke yo yango wana tabule o oh, namona otie enfant moko balokota otie okoma lokola kizengi ya Mark okoma lokola nga na kote kona mamba Ariachou yo obenga ngo ozala na Ken Pianet na kote mamba Ariachou oza bololo en fait napesi Ariachou raison oza lokola mayele ekoka te namona oyo kwa mayele no ekoka te Mark Tabu nandimaka te oza mwana tabule mpo nazalaka na vie na biso eh, Charles Tabu eh, ya Brazzaville je crois epa na restaurant ya Catalogue Plus namona maturité ozali ke oyo bana tabule mwana ya tabule oyo achante abota na mama biso Mbili ya Bele osi omona na bascandale c'est seulement toi. Tala eloko okona kolongola poti na lisu nete aotala lisu ya Fally. Mark Tabu sila na Ariachou. Ariachou asali émission oapema mokuse koma kobima na mwasi oloba ke oa moto apema abona yo kufa ye likolo ya mbetu oaso mpe moto ya asme toyebi te makelele botyela biso bolata biso mibali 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 olati mpe chemise likolo ya mwasi okosala ata 2 minutes te peme ekei nde ezokufa sila na mwasi na yo ya kofingola na tele yo komi kolinga mwasi abi namonaki nandomoni mayele en fait na tele nafandi na ye na baya aza mosenzi mwana poto journaliste mosenzi bilobaloba songisongi monoko na monene mbebo mosuni na monene lokola na goma wana bazotekela biso na Congo oyo ezalaka double étage monoko mobondo Mark Tabu monoko mobondo monoko solo. Ariachou akoki ofana na yo te mwasi lokola Ariachou aza naturel maboyi yo abi monoko no solo ta zolo ezo espace elongi nyonso zolo ezangisa place ya matama ezangisa place ya mbebo ezangisa place ya bef zolo ezwi espace elongi mobili oyeba mpe pembeni elongi mino yango mabe motu monene zolo monene yo oza mwana likambo yo oza mwana tabula te mpo bana tabula ye bana éducation mosusu soki papa tabula azalaki ave nga aza konta te yo ozala mwana nini na baklasse yango atangisi yo na suka obimi zoba ya mobali obimi bolole.